Bonso bonina lusansu lansi mwana kongo teke la kabaka mpova yandi binda mene muku kisunzula. Idina muno nkumbwame bahele ndidi ngudi ame vuilu muluvila la makaba isidi ame vuilu muluvila lwa mazinga. Idina muno imwe makaba mazinga. Kongo tangu zalaka Kongo mwana ya Kongo yambo ya zwaliloba devant Tata Nzambe bandeko na ye makesa bato nyonso esengeli na ye a se présenter yango na se présenter kombo na ngai bahele ditidi mama na ngai za na clan ya makaba pe papa zali na clan ya mazinga na yango na zali makaba mazinga yenge kieno makesa munzila Kongo yenge diaka yenge mutatu kya mase yenge bakombata nyonso oyo babundelaka mboka na bosolo pe bazali kolanda bukongo pona kosikola mboka kimia ezalakati na bino tozoko rappeler kaka tozoko rappeler bikolo nyonso tozoko rappeler oyo aliniata la bémission akende na YouTube abeti Tony Manisa pe akomona bémission nyonso oyo esalamaka ya malongi pona ko zonga na bubiso pe ko comprendre mateya ndenge ezalaka so oke na Facebook okomona ngona dintidi baelele okomona pai wapi bemission ezali lelo nazali le sengo po ete lelo ezali mokolo ya suka le 30 décembre 2020 mokolo ya suka pona émission ya suka pe lelo ezali lunga ngonda pleine lune ya suka na mvula oyo ya 2020 ya ona lobi nazali na esengo mingi pamba te lelo ezali mercredi mokolo ya hangia mokolo ya mercure nde planète mercure nde dirijaka mokolo ya misato na ntinta ya lanza couleur ya orange na yango na lobi nazali na esengo mingi na mokolo ya lelo pamba te na mvula oyo émission ya suka ezali lelo tokokota na émission mosusu pe tokosala émission mosusu na 2021 nakanisi mvula ya suka ya malamu ya bino nyonso oyo bokolanda émission oyo tika ete batata bampungutu lendo Trinité Céleste ezala na bino bakulu bamwela Kongo conclave nyonso ya mwela Kongo ezala na bino yebisimi bya byansi eto pe ba ange nyonso ya mboka na biso bazala na bino lelo na yene bino mateya ya katiopa pona nini katiopa mateya lelo ezali position exacte ya Afrique na univers pamba te confusion ezalaka mingi na yoka na bandeko na biso ebele bandeko na biso vuvamu bandeko na biso na koto yo basusu avant syndicat dokola kufa ye pa lobaki likamuka nde mwana kasi lelo na ko éclaircir position ya Afrique na monde ou bien na univers esengeli na biso toyebaka makambo ndenge ezali pe tomekaka soki likambo ezali ou bien mituna ezali tomekaka ko expliquer bato avec des preuves tangibles mpona bato bacomprendre ke ole totatonaka tokendaka ntango mosu eza boye te baepreuve ezali bino moko bokoki mpe koprouve yango pamba te bato misusu ebele balobaka ke Afrique ezalaka na position oyo te Afrique ezalaka ebaluka boye Afrique du Sud ifo ezala kuna Égypte ou bien Maghreb ifo ezala na se bandeko mosusu balobaka mpona domination ya mondele yango atiaki le nord oyo azalaka toujours na nord likolo aza toujours likolo na nord biso fo tozala na se non lelo
tokotala pe tokomona position exacte, position ya solo ya Katiopa. Parce que Katiopa eza na Kikongo elakisi la terre du soleil. Katiopa. Donc biso Batiopa, les habitants mboka Katiopa. Yango tobengaka ngo pe Kongo dia Katiopa. Balobi nini? Afrique ekoki kozala boye te pamba te soki tolandi fleuve Nil. Mai emataka te kasi ekitaka. Mai emataka te kasi ekitaka. Source ya fleuve Nil ezali na Uganda. Nzongela mususu awa ezali na Ethiopie kasi tolanda oyo ya Nil. Nil ebandi na Uganda eke kobwaka na delta na Égypte. Fleuve, selon les autres, fleuve emata kasi esengeli na Katiopa Afrique ezala boye te pamba te mai ekitaka. Mais esengeli na biso toyeba mai eza nini, fleuve eza nini, rivière eza nini. Ba mai ya mike eza nini, ba mai ya mike ba rivière wana, ba fleuve yango ezala fleuve ezalaka liboso na source. Source eza nini? Source ezali mai oyo na sa mabele ebimi na mabele eluki nzela ti ekende kozonga lisusu na ebale. Donc esalaka kaka cercle oyo tobengaka lukongolo. Tolobi boye fleuve Nil euti na mabele ekende kobwaka na mai. Ba fleuve ezali ebele, ba rivière pe ezali ebele. Ba rivière oyo kolati ya mike et rivière oyo ezali aux alentours ya océan ou bien ya mer ekende kobwaka kaka na mer. Donc fleuve ou rivière na ba mai nyonso ezali ezali mai oyo euta na kati ya mboka ekende kobwaka na mai ya munene. Lokola fleuve eke kobwaka na océan. Sikoyo mai ekipaka makambo ya komata na kokita te. Mai ekopanza nzela, ekoluka nzela ti ekende kozonga na mai ya munene. C'est-à-dire fleuve Nil source bandiao oyo mususu source bandiao ekuta na awa ememi eluki nzela ti na Égypte ebuaki na mer. Sikoyo soki tolobi fleuve Nil emata, bongo fleuve Congo esala nini? Fleuve Congo nzali ya Mwanza esala nini? Esala nkongolo, esala arc. Euti awo na Lualaba emati ekiti lisusu tina mbushiri. Ba oyo bandamu mususu oyo kokuta na susu na fleuve esangani metolobili parce que comme ça ba fleuve bezali ba Congo nango fleuve Congo nzali ya Mwanza ebandi na Lualaba na Katanga emati ekibaluki ekiti lisusu ti na Congo ya kati na Congo central ebuaki na mbushiri. Et comme il est contraire, il y a fleuve Nil. Et en quelque sorte, le contraire était il y a fleuve Nil le matin, na katikati. Sikoyo, tozwi Zambeze oyo, et outi na Angola, et quelque Bouaka, si je me trompe pas, na Mozambique. Et Bouaki, yango susu, et bandi na se, et mati muke, et quelque Bouaka, kotoyo, na sud-est. Fleuve oyo, le Niger oyo, fleuve Niger. Et bandi na Sierra Leone.
eke kobwaka na Nigeria ebandi na mukili awa musika te na océan Atlantique na mbu ya kalunga eke kobwaka eleki bamboka kilikili eke kobwaka awa oyo mususu tokomona ba fleuve mususu mike mike ou bien ba rivière mike mike nyonso euti na mukili eke kobwaka na ebale ya munene awa tokomona fleuve mususu euti awa na Afrique du Sud eke kobwaka na frontière entre Afrique du Sud na nini na Windhoek nini mboko oyo ya eza na panzao sikoyo na Namibie sikoyo bozomona teke kote nyonso Maroc tozali na Libye tozali na bamboka kilikili ezali mai oyo eutaka na kati ya mboka eke kobwaka na ebala munene bomoni sikoyo ke Nile euti na kati emati oyo euti na kati eke na panzi oyo euti na kati ebaluki eyawa oyo euti na kati ekiti oyo euti na bamai nyonso oyo euti na paseke bamai oyo ezali awa na Afrique du Sud eza le contraire ya fleuve Nile euti na kati ekiti na se le contraire ya fleuve Nile parce que fleuve Nile emati yango ekiti donc ezali raison te tango bolobaka ke mai emataka oyo Afrique du Sud ekiti oyo esali arc oyo esali position moko compliquée fleuve eutaka na kati ya continent eke kobwaka na océan ou bien na mer ba fleuve mususu ebwaki na océan Indien mususu ebwaki awa na mer Méditerranée mususu ebwaki na océan Atlantique sikoyo véritable position ou bien vraie position ya Afrique ezalaka bongo raison ya fleuve Nile eza déjà faux sikoyo pona nini Afrique eza bongo ndenge tomonelaka yango tokozwa globe pamba te na carte batandaka monde na carte mais monde ezalaka ndenge batandeli na carte te mais monde ezalaka boule ba mizini nyonso mizini ba corps céleste nyonso ba astre nyonso eza likolo ezali boule lukongolo parce que ba astre nyonso mizili nyonso eza habité mais na makanisi na biso pe na mayele na biso muke tomona kaka bato bavandaka wa me bato misusu pe babike bato bavandaka pe na ba corps céleste misusu oyo ezali globe mukili eza boye sanza eza boye soleil eza rond les étoiles bamwetete ezalaka rond evindumuka boye tokoprouve yango mpe tokolandela yango bomoni katiopa awa katiopa yango oyo tokoprouve lelo tokolakisa katiopa ezalaka boye pe eza na position c'est la terre du soleil awa tozali na équateur soki bomoni lumière sala neti yo lumière ozali kotala monde yango oyo oyo tobengaka Congo dinanza ozali komona ke direction na yo parce que moi ezalaka na est le soleil se lève à l'est et se couche à l'ouest ezali misu na biso mukemonaka bongo ke soleil ezokokende mais en réalité le soleil ne se lève pas à l'est et ne se couche pas à l'ouest soleil moi ezalaka na ngwana ngwetangu biso nde tobalukaka de l'est à l'ouest tokolie kolango lelo tango ozali na projecteur tozwi neti moi eza projecteur
okomona moi na position ya la terre moi ezalaka tout droit tokoloba ezalaka horizontal ti moi eza horizontal mais lumière ya moi ba rayon ya moi eza kopanzana mais tout droit ya moi eye ti awa tout droit nango ti na ligne oyo tobengaka équateur. Oko remarqué nini oyo azali yo otelemi na équateur ozali komona moi tout droit na yo awa sala neti yo otelemi position exacte muda telemelaka na mbandaka l'équateur yango oyo eza lokola mutu neta kokwea makokwea te mutu yango oyo sikoyo lokola yo ozotala likolo so tobi na position biso tozalaka oyo tozovivre nango lelo ube toza nango tokotia yango boye donc mutu azali komona likolo ndenge toza sikoyo likolo yango oyo biso awa toza na Belgique yango oyo na position ya mokili mutu aza na Belgique likolo yango oyo azotala likolo par contre mutu aza na Équateur azotala likolo boye awa mutu aza na pôle nord likolo na ye ya Belgique te likolo na ye azotala likolo boye mutu azali na San Francisco likolo na ye eza boye mutu ya Belgique boye mutu ya San Francisco boye mutu ya pôle nord boye mutu ya Japon likolo na ye bomoni ke komi ba position ebele awa mutu ya Afrique du Sud ta likolo na ye mutu ya Sydney non ta likolo na ye donc la kisi ke mutu nyonso oza na monde tanga azotala likolo aza na position na ye azotalela likolo oyo tobengaka luya lungunu lwa zulu ye toto do luya lungunu tanga azotala likolo mapata wana tomonaka illimité ya couleur bleue eza infini sikoyo mpona toyeba position ya kati opa exact tokoyebilango ndenge nini mutu oyo azali na équateur ntango le soleil tobandi kotourne na este soleil eza na este ntango towuti na molili mokili ezotourne tozwi sikoyo soleil ntango soleil ebandi bokomonaka ntango tokomaka soleil ebandi ntango tokomaka na 12 heures bokomona soleil ekomi na katikati ya mutu na yo na mutu aza l'équateur elili ekomi komona na lisusu te ekomi na se ya makolo donc ekomi mpenza te donc 100% mutu aza na équateur akomona elili na ye te mais mutu aza na kine lokola distance eza mpenza mingi te tomonaka mpe elili na biso na se mais soko tocalcule bien eza na quelques millimètres oyo elili na yo ozala un peu mais otiaka te sikoyo mutu oyo aza na Belgique soleil direction nango yango oyo mutu aza na Belgique na mutu na ye France koto nyonso moye amona elili te ndenge tomonela yango na kine mutu akomona yango na Équateur mutu aza na Belgique soleil soki mutu atelemi yaza na nini na Équateur soleil eza direction yo mutu oyo aza na Belgique akomomona yango na panzi mpona mona yango na panzi mpona identifier soleil oyo eza na panzi bien il faut ayeba est na ye eza kote nini ouest eza kote nini sud eza kote nini ntango toza na Belgique est eza kote oyo ouest eza kote oyo sud eza kote oyo alors so natali sud nazomona France nakomona nazotala na boye nakomona France donc ndenge nazali awa na Belgique
France ezali awa, Afrique ezali kote oyo. Donc elakisi ke moi sikoyo na position oyo moi elekelaka biso kuna. Bozomona position oyo. Mone tomonaka moi pamba te likolo na biso ezali boye. Likolo ya mutu aza na Équateur aza na kini tout droit yango oyo. Mutu awa na Belgique tokomona moi boye. Mutu aza na France azomona mo boye. Ti tozokende ebandi kolanda tout droit muke ti muna kotelema awa amoni bele komi tout droit. Sikoyo pona oyeba vrai lisusu o approuver yango bien kende na côté mususu ya Équateur. Awa tozali na nord Équateur, to keso na sud Équateur. Ngana sala ba épreuve wana déjà. Tangu naza na Luanda. Tangu nazotala nazali na poto na Belgique nazotala Afrique eza kotoyo. Alors soki nakomi na Luanda na leki Équateur poto ekomi kotoyo. Alors Luanda ezali mwa musika muke na Équateur. Eloko nini na remarka elili na nga na Luanda ezalaka tout droite etikalaka muke kotoyo. Donc tangu nazali na Luanda moi tangu zobetanga na komonela moi sikoyo awa. Donc elili tangu ebetanga elili eleki na mwa nsima nga nazotala poto kotoyo. Donc moi oleleka na katikata mutu ezaka muke epusana muke mwa liboso. Nazotala poto moi ezali awa. Pamba te Équateur ezali déjà kotoyo. Tangu naza na poto moi eza kotoyo. Donc ezolakisa ke na traverser Équateur moi ekomi na ngambo mususu. Mutu aza na Afrique du Sud moi pe epusani lisusu boye. Distance ya Belgique na Équateur eza mulai par rapport à distance ya Afrique du Sud na Équateur. Donc oya osala épreuve wana boya komona ke à partir ya moi logo ezali horizontal bokomona na midi moi ezalaka na mutu a mutu te na poto moi ezalaka na mapanzi kuna pamba te distance oyo esalaka ke moi ezala na panzi. Sikoyo ndenge tomonaka monde na carte monde eza rond. Toko prouver yango ke monde ezalaka rond. Soki mutu aza na Bruxelles ake kini awa tozalaka na 6224 km distance oyo 6224 km. Sikoyo mutu oyo azali na New York mpona kende Paris tozali na 5000 quelque chose de kilomètres distance oyo. Pamba te mona ki distance oyo eza mwa mulai par rapport à distance oyo. Mais mutu oyo auti na nini na San Francisco yango oyo. Sikoyo ndenge bato bayebeli ke carte surface étendue plane. Mutu avec komata awa pona akende na Tokyo. Bomoni awa toza na San Francisco, Tokyo yangoyo. Tokyo yangoyo awa. Bomoni Tokyo yangoyo. Bomoni distance. Elakisi ke soki mabeleza plat muta kolongwa awa ti awa. Soko botela distance ou ezali awa. Alors mutu oyo alongwaka na San Francisco pona kende Tokyo akokende na ye nzela sima nzela océan Pacifique. Pamba te toya komona
San Francisco na Tokyo, distance ezali ya 8273 km. 8273 km. Tout ça na 8273 km. Vous voyez que distance soit 8000, distance soit 6000, ils ont concordé dans la distance. Par contre, ce qu'on a kende le boye, et à trop moulaï. Moutou Oyahouti na San Francisco. Pour na kende, les îles Hawaï, Awa, et dans mon poussé, et dans 3000 quelque chose de kilomètres. Par contre, Tokyo na Hawaï, et dans 6000 et peut-être le double ya Oyo. Donc, on a l'océan Pacifique. Selon la carte, à tourner le Gaboye aussi longtemps que la Terre est ronde, Talanzela, Bakende Laka. Pour prouver que Moutou Oyo Aouti San Francisco, pour na Akende na Moscou, à cause de l'Europe, Kanaye, Nzila Sima. Parce que Moutou Nyonso avion tangue mati, biso de zoko mona avion zoko kende, kasi avion, et Zwaganzela par rapport ndenge mboka ezali. Alors, vous imaginez Mukili Oyo et Balukaka, et ça combien de kilos, combien de tonnes. Pour ne pas que Mukili ezali ronde. Kamata, mata, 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 oya komona ke mukili ebandi kokoma boule. Mukili ekoma boule. Alors, mukili oyo tozali komona distance oya mulai oyo. Tango telema tozomona tokende Paris, tozomona ngo plat. Tozoke Portugal plat. Toke Afrique, tout le monde a assez plat. Mais matin les sous d'avion, on a mon kile comme kende, et comme baluka, et comme boule. Donc, pour nous prouver, Moutou Nyonso a la position à Moukili, les colonaïers, et donc dépendre de la position à Zali, peut tout le monde la moyi, ndenge mon côté. Moi, et donc dépendre de la position à Zanango. Pas battre na position horizontale, mais la planète Nyonso est dans la position horizontale. Yango na ti awa logo la. Sanza o ezali moyi position horizontale. Yango yo elekiti na équateur. Logo les horizontales, le soleil se trouve à l'est. Logo les horizontales, la lune aussi se lève à l'est et se couche à l'ouest parce que horizontal est kéboyé. Mais si vous avez un soleil, et ça la lune est dans le colo. Pambate, awa tozali na 350 000 kilomètres, awa tozali na 149 millions. Yango tokona ka badi mais et c'est les vaga côté moko et là la pe côté moko. Bo sala bo tala bino moko. Lo bibe mkolonio so côté la sanda et bimaga kotoyo et là la gaga kotoyo. Mo ibe bimaga kotoyo et là la gaga kotoyo. Mbala musuto mona to mona ki planète na kanisi hangia et là ki na si Vénus. Et les gars qui boule moko écoutez na so direction moko na soleil. To mona ki dodo moko ya muke. Awa pambake ezali koleka. Et comme sur la direction, tout le monde a dit dodo moga mouké, parce que le soleil est dans les bosso, Mercure, Vénus, c'est quoi le Vénus, au te benga kazayou, et comment il a direction moga le soleil. Il y a tout le monde qui a boule moga mouké, awa. La planète Nyonso, la planète Nyonso, c'est la position horizontale. Il y a
tomonaka pe lokola sanza et ezali satellite de la terre et tournaka la terre mais ezolanda la terre ndenge ezotourne la terre sikoyo na direction wana nde tozomona moi ezali yango mpe koseleve kaka kote moko e kosekouche mpe kaka kote moko nakanisi lelo nakaki koexplike bino position ya katiopa ndenge ezalaka boye bosala bepreuve ok Afrique zala na position d'expliquer bino zala na Europe na position d'expliquer bino bokomona ke eloko moko ni sanza ni moi ezalaka na katikati ya motu ya motu na poto na midi eza te pamba te ezalaka na panzi par rapport ya équateur boprouve ndenge tovoyagaka bamboka na mboka bomona ke non explication napesi bino eza exact matondo bino nyonso bokolanda émission yo tika bafeteleka malamu kasi tokontinue mvita tutatamene mvita na te ndungunu kadi mvua tikwiza imvua mpimpita 2021 ekozala mabe mingi pamba te Fumuki Mbangu akokokisa 100 ans Kinkama siècle ya Fumuki Mbangu ekokoka na 2021 2021 makambo koleka point d'interrogation bika lusaku munu lwa bafuaye bamoyo lwa sikila mubeno lusaku munu lwa mfumu wetu omakongo lwa sikila mubeno lusaku munu lwa bakulu bamwela kongo lwa sikila mubeno butikala malamu totata mwana mvita na te ndungunu kinatimaza muntu kakipendisa mulango kimatimaza muntu na muntu amilengele na kinatimaza matondo lusala muyenge mvuwa mpawa mbote mvuwa nkulu todisisa bika bakulu bamwela kongo batutwalisa yibatunungisa mumvita zetu zazo ingeta ibobo